Yesu na eko tombola yo po oyo salele kia mingi nzambalola na eba kite bisika na nzalaki musika na lo deba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali memona na bomoi na ngai nazwi petina na miswa wato nakomi pe moto Yesu otomboli ngai Alleluia. Oza malamwe Oza malamwe Oza malamwe Oza malamwe Oza malamwe Oza malamwe Mokondi nangae Hallelujah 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 Oloko tingaye Katina fulwe Opesitina Oza malamwe Oloko tingaye na poto potwe Opesitina Oza malamwe Yango to yembyo sa malamwe Oza malamwe Oza malamwe Oza malamwe Oza malamwe Elegeli ngaye Oza malamwe Oza malamwe Yesoyo Oza malamwe Sambalolo samalamu Kolo samalamu Soki natali bomo inangeza ngolu na yo Soki natali bota nangeza ngolu na yo Bongo tina nini na yemba te moponzi Nanyanga koka kopesa ngatina na mokili oyo Yesu nazalaki eloko ya pamba Nazanga kitina Yesu Lelo oyo tombolinga Lelo pesinga motu ya Nakomi pe koyemba liboswa bato Yango na nzolo bosamala Kumama na yo moponzi na ngai Yope moninga Kolela te Je me pose des questions dans Lingana Yeba. Ti okendaki olobi yango. Tu avais quoi derrière la tête? Tu avais quoi derrière la tête? Question pour moi. Mais non, je te pose la question parce que ce que tu as fait, c'est une bêtise. Ngana yebi ke to salate. Ngana yebe ke musalezate. Bon li. Oh, ngana yo toza na société moko. Soki musala ezaki ekosali mate, tu n'avais pas mes numéros pour appeler oeba soki musala ezato ezate. Parce que chaque jour na yebisaki mwasi na yo abenga yo. Chaque jour ngai na yo to benga na kana tongo mpona makambo musala. Bonjour wana ngana. Comment ça se passe aux awapi aux abo aux habité. Jour wana ngana to benga naki. Donc olingi oloba kende na ekipa na yo na sala mabe, c'est ça. Au sali exprès ya koyebisa madame nanga que musala ezala kité. Bongo soki na yebisaki eke musala ezali tamsu yo sola na mwasi na yebisaki musala ezate. Il nous andeni. Boli, tu as mon numéro. Pourquoi ne pas m'appeler? Vini. Nga babengi ngai na tongo. Toza. Nazaki déjà prêt ya okende musala. Babengi nga na tongo ba ebisinga musala ezate. Ok. Ero komi epananga. Madame nanga a ebisi yo que na ke musala. Mais siko directement ebisi que le to sa musala te. Oh. Ngai déjà tanga moni ngai na koti na ndako atuninga oh yo oye awandeni na bseta lelo to salite musale zate yango na bine ya otala bino na sale mabe atoloba ye a ebisi yo que Vini akidaki musala. Ah non yo ngoro sepela do yo ngoro sepela na koma changer maloba. Non c'est ça. Bon litoza ni bali to ebine te ko ça pour la défense non. Na yebisi na défendre ki yo quand même. Défendre ngai na yebisi mwasi na yo bon peut-être musala zate ta mususu Vini atikala ki na misala moko boye yango ke musala siko mabeni na sali pona yaki na ndaku na yo. OK na bando yaso na ndaku na hote mon frère, ce que tu as posé comme acte écoute ici embrouillement discussion moko boy entre ngai na madame Nandako bosola na biso mais service nga na osenga yo puisque eza yo nde mutu osola ki na fani kokotsa nga na ba bêtise wana te na yemi nde yo sola na mwasi na ote nga na yepa na yo na yebi ke musala ezate bongo soki na butu yo sola na mwasi na oko yebi seka musala ezate nga na yekuna na kosi musala ezali ongo bimsanga na lokuta. OK problème ezate benga ye benga fani sola na ye o démentir makambo lobaki Vini donc makambo eleka ki déjà
na benga fani pour na démentir na c'est que jour wana musala ezalaki nango Gondi trouve n'importe quelle raison mais benga fani solo na fani vini parce que eloko sala ki yango ndesiko écrire discussion autre na monga na fani bosolo la bosa mikolo te bosa mikolo bosolo donc tu le feras pas osala ngote ah vini na osala ngote quand même naza pe moi musala na ote quand même Oti na ngana benga mwasi na ona benga ipona lobane nini ah bon ngana ekipa na yo parce que na yebi ke musala ezala ite yango na ekipa na yo entre les amis ceux qui ami moko abengi mwasi ya moninga na ye pona ami na arranger une bêtise par rapport ya makambo oyo par rapport ya makambo yo kende musala ngana kende musala te yo lobi ko zaki na musala ngana lobi ke na zaki na musala te eloko ni na défendre wana zo mwasi na osola na ye d'accord on va discuter avec lui bon Matikio c'est bon. Si la sonne les pénales. Il comment il y a qui a? Ah oui. Bon, à bien yo pas. Mon ban non y a yo lukanga isinga waza posa la yo abala yo boye boye. Posa na posa na ote po bovanda na Jessica mo. Ah, ça on a grand on a besoin et on a besoin de honorer Pito. Ah d'accord. Eh bah et bah ça. Ce que le grand a ébi décor bien. Et on a bien yo moi sina et pour na ébi que projet mariage c'est bandano entre moi et mon après de boire au concerné biso otoza ba famille. Yo déjà soleil na mbali na j'espère. Bon soleil déjà. Non plutôt tant on a nzelanga mutu wana ndela ti soleil te on a fina maman ni soleil na maman na ba ki fait ki débat ya ba ya comme ça la geste de bala geste pareil on comprend que plutôt bozo ça ba aventure to boza sérieux hein na soleil na maman ni tozuna mpena nteke ba koya sur la date limité mais comment décor koya ba mo ipona yo yebisa o ba moko dans décor tel ngwe ma colonel kuna yeba na ngayo na bosolo lité bosolo la kinde na mamani siko ba mamani ba ngaba ya osala nini po aussi ovanda pa na bango aussi po boteli bango bana 4 siko nga no yeba te ba mamani ba ngaba ya osala suni yo expliquer nga po ndo sola na mamani ba ngaba sana mamani alobi quoi la vandi kuna ebele na boti pe baya kaka pamona ka ba parents ici pas solo la ka na yemi na masiko plutôt yo moninga décor makasi tulele sina boti na siko ozo compter ko ça vie na mo bimba na plutôt na onde eza bomoni yango déjà suki kaka na mobile no décor oza makanisi mosusu te parce que naina propose lo eza problème te eza problème te mama siko décor asalaka nini nalobi boye libala ya yo na décor mokolo ya dépense nango nde mama anina vini te bakoko na ye na bandeko na ye bana nyonso tu baza na kombo ya vini bando ye ya vini bango nyonso tu ozo comprendre mama vini ezokende te pito ozo comprendre te vini aza mobali vini pas aza na baresponsabilité na ye mama ni asakoli lobi mpe mama ni akokozala te sikoyo bato bazozwa soin na bino lelo soki lobi baza te avenir na bino ekosuka wapi décor asalaka te décor atanga te vini aza na mwasi oh lelo lobi soki mwasi na boti kokanisa te baresponsabilité nyonso vini azozwa lelo mpona bana bino lobi sofani yango aboti vini akobanda kokipe su bana bino nde azosala ngo lelo eza parceke lelo aza na bakopesa chance bapesaka mutu chance oyo mutu ye moko aza na besoin chance yango décor alingi koluka mosala te décor alingi kotanga te décor alingi kokende kosenga bato bambongo kose nourrir na bapoche ya bato. Ne me dis pas qu'avec 4 enfants bino boko assurer avenir à 4 enfants na matolo akumisi mutu ser nanga vie nanga bapesi moi $5 ser nanga vie nanga bapesi moi $5. C'est ça la vie que tu veux et tu es tellement content na vie yango oyo olinga kopesa biso explication à tout moment na famille la tradition neni nana bana 4
Tambanga na yo. Osokoli déjà ko linatena giflo ponga mutema nge suka nango. Projet ni bando saki na mwana moko bozela ba projet. Tema ke na okas. Amona ngelo pe na bengeli oti. Yebisa mama ni boya na binoti. Vous savez pas la mwana bino ba yatende. Kebisa mama ni boya te boya bala to lobi yango bien ke za libala te. Bazoya présentation pour vendre na bango. Donc ya libala te. Yebisa mama ni biso dato sito yeba décor officiellement. Pona nini? Po bobota na décor bana 4. Dans mon atelier, maman y a une présentation de Louisa Santé. Et non, la Santé. Ils sont maman y a été tout déjà des corps, de la famille là-bas. Bah, il y a sur ça. Bah, la présentation après, bah, la 4 années, bah, la présentation. Ok, transport. On a un projet. On a plus de transport à nous. On a plus de transport à nous. Bino boza ba projet na bino mobile maza ba copine na sala yo zo betela nga tolo boza mobile na mobile o mutu za mobile na ida ba pia ke sumbo ngana na mbongo ti na za mbongo na mbongo ti na pesa ta 50 francs na ngati na mbongo ti c'est que ça ngati no c'est que ti kuliki na o so ti ya mo ekipa kenta mo dismo kente pa ina lokelo dizium to na mobile nga kuna zata na fiancé ti ata proposant zati na ke pesa mbo ba za ba na yo osa bavantir na ozosala bavantir na vie 30 jours na ebetite toza wa mama ozokende malembe ntango okomaka na 30 jours ndo banda kosala calcul la vie ocomprendre combien osala bavantir na vie na ozela tokoyembela o doucele mais onkenga na mwa mokete elo bobosanaki nga naza universitaire na université natanga na babasi. Combien de fois il faut bien benga ngapa pesa alobela nga mama buzo ba bino bakenda loba kuna. Mais toloba oyo sala. O nga na sala ni. Jesi kokasate ke so cheba locks ne yoza star toki mukolo lingi omilati sawana ndo zaki na ndaku na uzana mwasi uzana bana. Et loko ozaka awa wa mukolo te. Omona Redia Miste. Redia Miste kuta sala succès makasi musique ne bate bere ba yemba matika la otia locks. La comparaison n'est pas raison. On compare Redia Miste ndeni. Ok, ndé to vandi boy. Toza mikolo. Il faut yeba ngo nazo bi ma graduer na ina bientôt. Au moins zete so bandi déjà ko tenga mana bo mwana et que bo dressant oté et ke bongo. Tina ki mkono ngo ezaka ya otenga. Skona ende ntete onke. Tozoli ngate yo o dije bi na onde ngo sala. Jesse. Question nous poser na. Mais fela. Question na kambanga na yo. Kanga. Yo na ebite soki université on tenge comme so mbala mo mukolo na biso. O mizwa nani? Ya yo kaka yo makasi. O mizwa nani yango? Ezala mbala suka pe mbali boso o vandisa oncle pe bana lobane ba bêtise o lobane. Parce que nga bana na makala. Arrête, tu la fermes. So moniko kolike bima ki luka vina yo. O ki mukolo na kata ndako. Aussi notoza kaka na kata ndako ozala kaka mwana. Pe o suivre kaka mibeko o to pesa yo. Tout ce moniteur, tout ce qu'on a, ça y a fini atika ne ko foot lo classe, atika ça m'a pour la mono dire na comme il y a tanga tanga zo tanga. Oh, tu ça ko kanga. Bêtise na ngoya lo bala ko. Mais fait nga tanga na université, c'est millions na ba si yo ko tanga ko na ndenga mabe po. Université oncle pardon sika boganga. Ganga na biso. O te ganga kasite. Faut comprendre nga na leki na yo, na leki. Ya Jesse ganga. Mam oncle izalate. Azo to mi yatanga université té, maman de l'université a aidé en côté. À chaque fois que l'on fait transport pas que le baba comme on a pas. Non, ça libre, ce que tout on a non ko fait transport, on ko fait transport retard pour non benga na téléphone siko. Na mbonga ba ka pesa yo, nga na bengo, na benga siko, na pesa rapport ma moto sa siko. Na sa ni. Na on moni na ma. Qu'est-ce que na lo benga na makere. Na sa téléphone nga na benga impoli à mwana. O leta mwana moi sa pesa so mtu pasi yo ne to pesa ozamwa mobile. Minta ne sika na oti. Nga na obenge siko. Yusko ya sala ngelo ko sa. Ebiso na peso bien ki mikolo zolo. Na longoli ki oncle na ko beto pena mabe ondimati. Na ko beto pena na petsa mtore lo sona madeso. Je suis ondimati. Na respecta pour ça la oncle. Pour so mena simba yo. Il y a besoin de faire ça, mais besoin de faire ça. La peur on dit. Pour nous, c'est pression. Besoin de faire ça la vision. Allons moi. Il est bon.
akopete na la grippe makasi yo banga corona te ndeni okuti panzana sango makasi basali wana banini oyo me batabanga ngoka te sida ebo corona lo kwa sida corona le sida corona ebuma susa ekadi au moins on a pu se bon nazu corona sozala ko pas visiter et bien dans la besoin de limote mais on te forcer dans makasi ouais oui lobile na forcer pas elle n'a pas bien okunda na tomboli muka so yika obuye bando tanga ofida fina ngwa mission na ni boma mtuna na fina ngana fina uliso te kamis na kamis kwa bali bien ya kamis ate wa chabani kyo sasa kiti kan ai kumsika bon kasuka mito ya tu as peur quoi de quoi de quoi dans 19h ils ont ailleurs ils ont à 1h Fanya za biloba loba katela nga bongo tena yebiso na katela Fani penza fois za biloba la po alto yo mwana ndako mwana za bien éduqué ero fazo nga ndako na bongo Fani fois c'est kama kazi oje ko pesa pe bato ta respect ko vous allez qui te ko tuna ke so betu na te nga ko tu bien bogo na sa ni like Fani bino tala ba relation te bo panza relation bazala été et là au moins mwindo ebendo wu c'est un bon tête ate savon munga oza mote na kala vanga na kingi na tika ka ba flat te na tika ke lo mo savon munga soko su to kena ti na ke tika lo mo savon munga ayo eye kasi toi ici au salina ba ya nani ayo tala ni to ba tinde nga pa FM alobi nani fi o kwa Fabini Fio Fabiso abenga telefone obenge teninga benga de famille tu fais ma c'est non alobi kaka so okute na fi wana oyebisi azala ni bani bakabelo asalele peli Fio Fabiso so yete se mususu bazampa alete ok merci na mone ko umena ke ikuti benga ngate point na linda kele benga ngate point tena banaye kotala ngapi ba série na mimi pe mais fallait ko benga ngo yebisa ngoza prochainement kasi kende kasi pour fanyo to tika ngati ndene yebisa ngati katindi okende kasi zene yebisa zero ka bokende amo kwaza banda tena kende na kena ngapi déjà ok ngana obenga famille siko Moi, c'était vraiment un très grand regret et j'espère que prochainement dans l'antique à la suite, jamais vous ne pas y aller. Parce que ce que j'ai vécu là-bas, en tout cas, n'a habité. Donc il a soli. Imagine toi, ton a commis qu'on n'est pas y aller. José Torito au France. À Beningaï, l'appel vidéo. N'a passé. Directement belle-sœur n'a bimi kuna apa belle-sœur n'a eu un abimi. Babandi au soana. Fallo kata vidéo. Bien José Torito dans l'année moto mo ya ordre ça non honnêteté. Tant on moni déjà bêtise ya bon ya LB. Pourquoi Rolinga au continue à belle vidéo? Modèle va discuter. Nakata qui après. Mais modèle va discuter. C'est juste parce qu'elle est ma soeur, raison pour laquelle j'avais intervenu et tout bani. Il y a bien une faute totale. Et puis la discussion on a vu le mot bête. Non seulement elle est insolente, elle est impolie, mais aussi elle est un cocabablo quand on lit à tes moments. Combien de fois combien de fois? Donc ils ont la répétition, il y a la même chose. Bon, il a commencé à la bloc en l'air. Avec une tort, mais n'a couvrir par rapport à sa soeur. Et mon soeur là, moi, nous ça qui te côté. Cela il y a bien pour les kilos de maman. Il était on a coûté moins à mon bali deux fois. Son ami ça bozo coincé ngai, bozo zong ça ngana ndela. Pourquoi pas moi si vous dites qu'il est beau Sonia famille. Valérie ce qui nous dit que et c'était que Nairobi et bien pour les canaux na maïle non. Elle bi na mona kaza pour ça mobali na ye. Ngana zaki na d'accord pour le mariage avec.
sauf que namoni posa ya mwana ezake abala koma amoni ka se sentir comme irresponsable akenda ndako na ye. Pourquoi sikoyo ke komi na ndako yango azoyeba sous valeur nango te? Est-ce que kokuta mobali aza bandeko ne bavande sika moko oyebi te circonstance nini esala okuta bango bongo? Peut-être ndeko na bango mobali nda aza na mwa ba moyen o ezosunga pe bango bakende su musika te. Tango yo sa biloko bongo siko tolo bakake soki yo ozaki mobali ya elbi okoti siko kuti loko nga Esther siko muna ko encourager ngo nazonga siko na question na yo oyo lobi na ngake koma ye elbi okoleko na mutu. Et puis tonton José Olia bomba moi bis papa pi monde kuna bango sokunga na France lokwa bakutana na bango ayebisi tonton José ayebisi ko nani nani papi monde ayebisi nga qu'est-ce qui se passe avec ta sœur? Est-ce qu'il y a un problème dans son mariage? Non, même pas. Dans le niveau. Bah, j'entends que nous sommes retournés. Dans le niveau. Elle veut comme le coin la botte à jour accident type car dans mon tour les a déchiré. Est-ce que tu as un problème de conception? Au moins que ma botte est oya tendo le baki na kenata kuluka ba charlatan parce que écope ils a rappelé. Zalananga otika ngai te yawe kolo zalananga Rwanda kuna yo Singa, tu vas nous faire à l'aise. Banga banga. Na banga tena ona. Il faut grande sœur na yo. Essa nini? Ba ya ya roti. Ama ile loko eza samedi nde ba bimi bomba esi côté. Je vais faire la porter en week-end. Ngamo na vi programme ndako na sonné toi 13h15 bo ba ko tati ba 17h juste. Donc yo za tati ba. C'est OK. On peut se profiter de Mimi la musique, de mon place, moi, tout à l'aise, à Rosimbo. Ah, mais oui, toi, on est à l'aise. On est à l'aise, totalement. Totalement, parce que totalement à l'aise. Totalement, tu vois, les bisous me balai entre les 4h30 pour dormir. Je me souhaitais, tu sais, les nuits, c'est quoi ça? Tu vois ça, n'aime pas. Et c'est un chocolat. Comme l'autre fois, moi, il a un chocolat qui. So di posso con la mia problem tutto questo come tutto sokoli. No, te FM. E sani. Si ya. E sani. Sokola. Na ko FM. Biso ni ba so. Ba filmer nga ba bimisa nga liba. Nani ako filmer yo? To bo filmer nga no za wapi? Kusala wana present mama. Oui bien, ndiba bako bolinga so le boma ba fia timide. Nga siko na molo ni la ba garçon timide. Na ndimete ko kuzabre. À l'extérieur na za makazi. Na kuma mo ndenda. Uzuma wa koti. Nini na wewe maloza? Usama nini? La Windows a onyo so za rabu. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien, merci. Nata kaima fufu. Nani? Bonjour. Bonjour. Ah Jésus. Ma téléphone dans la tête qui va bien gâter. Na, est-ce que comment? Naomi, bon quand est speed point. Ah, courez chita. Roger, bonjour, on a vu nous casser. Mais on a que machine. Est-ce que vraiment la Kinshasa est lelo penza? Ba jeune fille beaucoup bakoma ataku toza ndaku ya yo moko. Il faut ilamba kaka toyebi batu bakuya. Yo sikoza na famille vraiment. Famille yo kendaka wana bronde za raye moko telbi. Na biso bronde za raye moko. Oh. Est-ce que bike ka pona biloko olio pe bako boma yo? Oh, yo kutu fo yeba ni famille wana bien pour mi kendela ka déjà mi sali bana na déjà en coulisses kendaka déjà avant. Yo bi famille wana très bien. Asi ye broli azana bandeko na et. Azana bandeko ni nda kwana. Yo kuta batu balamba déjà ba 3 bikolo, ba 4 sekomba loso. Yo comment lamba sa kombi moko. Nga bokolo na pas cité elbi. Na bokolo na pas cité nga kuna kanisa ki ndengo bali ko changer. Mais au changer te nga kuna kanisa ki ndengo bali o kepa na yo o changer. Et il sous plus pur. On ko ta bokabwa na libota batiko biloko ko lia. Lokwa mutu moko bokwa mana nzala. Lokwa mutu moko bokwa mesika loso fufu lipa ezate. To lobo surtout quelque lia ba ko finga yo. Eh
faut ça effort à changer. Il faut changer comportement na yo. Et non comportement na ngati. Et ça c'est nanga malamu ko lingo tina ngaba deux fois parce que ils ont même pris quand na c'est que c'est quoi faut na batsa Aux aranani. Aza mututé? Non, j'ai compris que yonde mtozalaka intermédiaire. Radio Totoir, ya foye na. Etali yo na nini na ndaku na ngoya ka kosala nini? Na tunu na oyaka kosala nini? Machine en pesa yaki okanga. Est-ce que vous notre travail ndeni? Écoute ni la mode d'enlever. Non, pendant ça la bapile. Vous avez à l'aise ou le monde n'a catch. Maman va blanc na lo ko na tapis. D'accord. Quand les gens n'est pas là, les souris. Je fais quoi? Allez, pose ça ici. Pose ça ici. Je perds. Pose ça ici. Je perds. Pose ça ici. Arrête ça. D'accord. Allez. Allez. Allez, mon cœur c'est des pétants. Et quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Moi je te dis. Allez, debout. Je te dis. Debout. Je te dis. Attends, je vais te parler. Comme ça. Tu pèses pas, hein? Ça te fait du bien comme ça, arrête ça. Tu m'excites. Je vais pas te citer, c'est quoi ça? C'est Quand normal. tu m'excites. Tu es mon mari. Quand Attends tu d'abord, m'excites, attends. Tu vas payer. Attends, je paye. Tu m'excites, tu Enfin, payes. D'accord, je paye. Mais à une seule condition. C'est quoi la condition? Tu me demandes d'abord pardon. Et tu me dis que je suis la seule femme au monde. Et puis je vais te faire ça. Ma chérie, je te demande pardon. Tu es là? La seule femme au monde. La seule femme au monde. Encore quoi? Rien du tout. Ah, rien du tout. Et puis? Tu seras à moi pour la vie, tu me... Tu seras à moi pour la vie. Jure-moi et tu me promets. Je te jure au nom de Dieu. Allez, on y va. Regarde, on se rappelle moi à Mobile. On se rappelle moi à Mobile. Il y a qui ne peut pas l'auto-plante. Regarde comme ça, n'est pas là. La grande, de quoi tu parles? Je ne comprends pas. Tu comprends de quoi je parle? Valérie, c'est ton foyer, c'est la mienne. Maman, il prend les amis. Quand tu n'as pas maman, parce que si maman bandolo, j'ai compris que yo ne moutoye qui koya, le coup là qui koya comme on a c'est une crise mondiale économique. Bozo mon ato bozo mon angote. Yo no tu na yo, no tu na yo. On répond directement. Yo crise mondiale oyo. Éducation na ngati ya fille bien éduqué, bien éduqué. Bien éduqué. Je ne t'ai pas autorisé de parler parce que si maman va faire une kimia. On répondre directement. Il va nous image ya famille nini na otunda, image ya famille nini. Oboyo sa mwana mal vie. Oh, na lobi nga na koli na bonne vie. Na koli pe na nzala. Na zo dirige ndako na ngande na lingi nde na kolela na nature na nga ya kokaba te ya kokoya. Mawa tala koso e kawi na lobi soso moko. Oh, mwana mobali na nga tolia kakatikati. Ouais, tikali. Roger azora kota mukongo. Opesa bango te changer. Vina ngai etali yo ti. Yako loba ngai. Loba na ngai. Loba na ngoko. Vous répondre directement. Attends, je te respecte beaucoup. Non, on va parler tika foyer na kimia. Na kabate. Attends, solo mon maman. Maman, on se la na obi mama beba. On peut se ka banga pour obi bisaka mama. On a les bisous moko maman. Tezela na. Quand même on a conscience que au sala ngo au sala. Non, côté non, c'est l'économie na foyer na ngato gérer ba to ba maibe. Ah, penza to maman. Bana ko sunga yo. Bana ko sunga yo bana na sala foyer. Bana na bota mana na condamné na maman. Bon batabola na banzana, bon batabola ba surtout frère mais bazana droit ça et c'est pas ndeko na bango keba. Keba obakola ko boma musuli ko la fufu kaka o ba bomi yo. Merci vous avez na cuisine bandolo kama mbelibia bandolo ba. Vous avez na cuisine oyo kama mbelibia libina. OK. Yo kengela lelo kengela ete. Toya comme si je na moko boy no komiyeba. Na okita. Elle va le bimina kutaki ona. Roger na la kunae na position bien. Akutenga wapi? Wo bengenga te poignalo bana. Coïncider. Titus, le mutno nga busoga ngati.
Et coïncide parce que ndenge lobby biso na broni na fini to kutaki awa na Roger tango moni biso au télémite au saki geste moi ya bien te na reproche que je crois même acte ya mon pe elde bisinga kende ikuna akoti directement au paniqué alors bien avant wana première fois kuta mona kuna okosa makambo coiffure so pendeli mais aboya ko yebisanga aza bongo azandeni kalinga bat ba inventara likam te loba oyo mona kiti bon nga ce qu'on a inventé pende na mona kona yo inventé te me yo kanisi po ju yo kota ngana na telema na intention ma bete ngako kana ba kantina likam na salite kende pa bino kasi zonga pa mama nakaya ko ka bon te ay pizza ndaku na ngada na kanisi lo na moni yo batukutu te elbinde yelbia kama hana te aso mtapenga kana ya mo aso mtapeso kando longo lie yaya so lo baina ndo ya swe pa ba ngoti na ozipo loka lokoso wale kinanga oui okomna na aja mozo mangeable mais mangeable onde na boui na Roger c'est bon ngala Roger toi na relation avec Betty ezalaka bongo eza ndenge nga na okanisa sikoti pese eza ndenge na okanisa na okata Roger makolo wana akoma koneza milai na kodumne yango tokoma nini po moko a bon attendeur nge problème na tata obomi eponga na yeba ngelo na ete mais osola ne ka bien on to soigner ba relation tomba machine Bole ta pata. Yo po vana ndanga nimoteka utamba pamba yango lokineki pa nani. Elo ni nakina sana ndako na. Eba tunsuba omona lwa bato ba bo. Ebi Kongo ka mboka mo mystique. Donc on va organiser ba biso lwa to bota to raisonner vite. So président tanga che classe ofele. Mais on a avantage te. Tena linga na linga kana lendisa opo omona lwa bota fino et suki wana zalana sport et puis zalana esprit leo lokola na la muki bona bi ya ngondi simba na mosuki yo asimo bale omona na tawo to to bota boy o akona mona te point ako mona ne be problème izate sko ba projet izani pona bana projet ba vana wangu ba vana amona quand on qui déjà posé que mi balé bon qui pas fini mi balé msusu ba otikala oui pas et pas mémé na bango puis surtout que lukana te afo bon ba vanda bazilanga sona bimi mboka na obota kuna bande ko na bangwana ndi ba bengisa bande ko na bango na mama siko na mama ninga utikingawa siko yo seloni tina mama ni okay bota na mama bonga yo peso mtamona utikinga yawa yo ke bota na mosi mswahili bome on joue et toi la famille Valna. Ciao famille na ngelinga ombe o comprendre kati. Ndini musala. On se met dans l'équipe nationale yo. OK. On y a joué musala. Faut s'assurer na musala wana. Pour ça je vous ils ont avantage na biso. Kasi on nous parce que na bino ke ça ba chip d'accord. D'accord. Ndako na ngai ezalaka ndako na yo te. Ezalaka ndako na ngai na pondi na ba propre effort na ngai na bali mwasi na ngai na zuli ndako wana avandi. Aza na bato ba nyonso ya kovanda na ndako na lokola nga mobali na ye naza na bato ya kovanda na ndako wana. Ok, ce n'est pas ta maison. Ce n'est pas ta maison. Oh, d'accord, je ne voudrais pas que yo soko le moni makolo na awayi et pas nangai oya pona ko créer des ordres, ou créer ba discussion. Naomi aza petite sœur ya madame Nangai.
Quand tu viens chez moi à la maison, c'est comme si c'était ta maison, au vandi, au koma poser, je sais pas moi comment dire ça, ko pesa ba loi na yo na kati ya ndako nanga. Si j'autorise, je permets ou bien nazo ko tolérer oya na ndako, c'est parce que tu es mon frère. C'est parce que façon oyo maman a collé sa biso na unité, a collé sa biso na molimo ya kozala séparité. Mais toi tu profites na simayelo quoi non comment moi on dirait ça faiblesse de mon côté que tu viennes chez moi à la maison faire de n'importe quoi. Non, permettre ya moi les sous-souter. Tu m'entends? Nako permettre ya moi les sous-souter. Tu mets cette fille mal à l'aise, que ce soit dans Katia Ndaku, que ce soit Libanda. Okutanina Naomi, Libanda Nanzela avec Roger. Tu cries sur cette fille, aux gangela et tu parles, tu dis de n'importe quoi et puis na balabala. Ce qu'on a besoin, Naomi a respecté yo banda par respecter. Respect et ça vice versa. Ceux qui ont respecté Mouninga te causé la paix, respect et outa de sa part pour Yapanayo. Tu viens chez moi à la maison à ton âge. Beaucoup m'a coué la télécommande avec Naomi na Katia Salon. Et puis phase moro za nango ndakwa yaya nanga. C'est bien, ils ont ndaku yaya na, ils ont ndaku nanga. Ils ont yayote. Ils ont yayote. Au lieu de désordre à tout moment chez moi à la maison, essaie de t'organiser. Avec maman Bananayo, vous allez s'organiser. Vous allez vie la binomi balé à venir pour na banawana o sana barona katanda. Si tu es irresponsable, la préféré au sou qui sango awa na katanda. Koya na moko n'est pas na ngaité. Koya na moko n'est pas na ngaité. Je ne t'ai pas demandé de ne plus venir chez moi. Dans le but, il y a une bêtise. Bon débarras. Ok, bon débarras. Là tu me reproches indirectement. Jamais. Il fallait retourner au lobby nanga. Pourquoi que le bakota si pas moi aussi parfois ensemble te mazolo ba mobali nanga ba ogangi la gangile boyo on est dit que wazo gangi la ngasa yaya nanga. So za na besoin ya so ko za na besoin ya pas nanga ila ndako ko ya na bêtise te. So ko za na besoin ya pour na bêtise ko ya ka souter. Il a fallu tout nangandi. Na ça besoin de poser question parce que je na moni moi nana ba obete na nzela na pusani pembeni na bengi ko to ya Naomi boye bien te ozo sa yaya na mo sa ya soni moi na giflanga est-ce que l'obéli yango ngai na menacé to comme famille ya ngana na moi si na bana 4 donc naza responsable ata ya batu mususte mais ya bana na ngamo ona boti na moni garçon na to ebani bien pourquoi batu musu na kipate mais garçon na landeli asa leki ya camarade na to ebani bien anga yokotsa ba des autres mona foyenga lokwa yaya mbali ya mkolo na ko permettre ngote banda pa cause responsabilité na yo ya mwana ya munene oza na opembe chérie na soa ngote te amoni vini mtazwa ngo na vini na koza na ngo d'accord te na petela o maboko na mwasi na yo mwasi na o makambu ya zo sala yo zo permettre ngo branli nga na boko libino na pasi te tozaki bato nzala te tozaki ba misufra te pour le long mwasi na osoka moni bandeko na yo abanda ko loba bilikola biloko akolia hein yo po vandi ozotala o mona ngo normal wa mobali te c'est ko yo za mwasi ya komi mobali akomi likolo na yo hein ah zela mobali zela mobali nakoko ya ndako na ote na osani po mankenga na biloko olia hein fo yebisaka ye ke mama na nga aza mutu anzala te biso tozaki bato anzala te très impoli. Elo nini ezangi ponga na kota ndako na bimisa bilone na bwaka ngo libanda na obanga nani na obanga yo obali apemba sudukeli mwasi amwini jamais ezalaka te papa na bango nyonso kutu to na bokola bino yo nde ozaki misu makasi lelo obali okokolobela mwasi na ote alesio nini zakala ha
yango nozo kokoloba te. Maman, moi je pense que makambo nyonso ezoleka ngai nayebi eloko te. Oyebi. Nazalaki mpe informé te. Oyebi. Ngai eloko elekeli nga maman soki oza na problème na nga okoleka pa vini te mpo oyebise makambo na nga. Nga naza mwana yo. Peu importe ba problème nyonso il fallait obenga ngai oyebisa ngai moto azo informer nga makambo nyonso eza vini. Vini nde moto informer nga makambo. Mais vini wana koma yana yo. Vini akoma yana yo. Nga na ye mpo na libala na bi vini pekisa nani broli. Abana nani mbuite. Vini atelemeli ngai. Ye na mwasi na ye nga na bima kuna na soni. Vini ozobe ye na koma yana yo boli. Mama ya osani ana ndaku na yo abenga yo na téléphone. Poka te na téléphone. Oh non. Ça c'est regrettable dit. Ya Daniel. Na éviter ceux qui oso comprendre nga. Bolingo ezaka deux personnes. Ezaka deux personnes. Je pense que tant yo po koma na posa obala moto ko imposer au moins si azati. Bosili singa posa libala. Bosili singai. Maman. Ngaye. Nayoki vini asoole nanga déjà. Ah bah bengo yo kate ozwa nde décision eza bongo te mama décision on suit la ngo faut soit to za oui ndabo mo zola ngo décision mutu obozo accuser aza awa kuna soit décision awa yo koloba awa nde oke osali eza bongo te mama ya Daniel oza mukolo oza mukolo mekano ko comprendre makambo to loba na lobi na yoki ndenge mama ayaki pa vini ndenge ayaki pa vini alobi pa vini na comprendre et puis na yebi nini oh non ça na osola na elbi prochainement abandela ba comportement na te comme abende na lobi silit ya vini ngolo bani donc tipo bala na wana makambo mama tika na grand frère nga nous a informé te na makambo o biso to lobi ya c'est nani ya ko informer nga nani ya ko informer nga ya Daniel ayaka na ndako kuna abengaka te eloko moko te osutuka kaka boye o ya Daniel makambo yo bato libanda maron mubenga yebi yango wezoleka na ndako na yo mutu alibanda ayebi yango yebi yango so ayebi yango c'est parce que yo nto tindaka ba opesa ba information bona yoka ngo soni opesa ba information no comme ça yo secret ya ndako na ngai okomo bimisa ngo ti libanda pourquoi non Broli pourquoi osala na tour obetela na tour ndako wana ndako ya Daniel batanga ndako balebinda ya Daniel ezana je sais que ça makambo ya famille toyo déjà okota na yo bapesa ko passeport te visa tokota na yo déjà tokoli ensemble tokoli place moko eloko nga na ko déplorer ezaka ka ndenge olingaka koza toujours décision na se ya kanda Broli aza petit frère na yo nga naza petit frère na yo soro solo la biso na tension ya se offert biso comprendre eloko oza nango besoin to se mettre d'accord to solo li toza mibali na maman ba mibali ba trouvaka binitonga na ke pano na silikaka oui Adam eloko na déploraka pa na yo kaka yango wana tu peux avoir raison na eloko mais façon oyo ko attaquer les biso maman na yeso ko zo comprendre ozo ko attaquer biso ba moko na tension moko ya likolo. Or, ce qu'on dit que son amour est la tension à l'école, c'est déjà au baby-si tension, baby-si morale naïe, avec même la difficulté. Parce que vous imaginez, il y a Daniel. Na âge il y a Daniel azanango a ko réclamer biloko ya kolia a on anda kwa kolia za na âge boli kolia boli mais nazoka moi banga souter le va na pour sonner na bato c'est quand on peut à l'aise non c'est quand tu nous transférer l'un des copines na ba message mo ba tindela ngai o mon kokola mon ko timbande ça alors ça ka mutabe compréhension telo que compréhension té on se qui on a be bon monsieur on a mais ça on a tout. Eh non, oui, ça. Na modèle moi no anyo kolinga, il faut na oui ça pardon. Ce qui m'ont besali une semaine ici là té. C'est quoi? Na bien, na le banon. Mon professeur na do baki. Na bon te pour l'enfant ba té pas là. Eh. Non, car na kunde na bona mona iswate loko lo baté donc na kosi dana ndaku trop. Ce qu'il y a solo yango yeye na mona kutata trop yo côté la iswate parce que pas même une semaine on a autour de $50 quand même baté pe ko ya bien yango yeye normal non mon isu le ko lo baté faut créer ton moment c'est tu que ngana famille ko ici maté donc fio so sungi maté kaka le kata intérêt comme ça après chéri non le kapa nani o ngana famille to yo kana te yebi boso yo mo mbalo bolu ke pana ninga sko mo sino lo ke pana non ton ne monter yo mo ici tando comment to zo ara te biso le ba Jessie Mali. On a now.
oyokaki oyo eleki na ye osimbisa ngai mpo nayebi ke osepele nango te kaka mwana o mama simbisa ngai mais ya kotala yo nana problème esalaka nga mpasi so olongo mono mpe nayoka mawa na basale comportement nayebelaka oboyi te nga nayebelaka oboyi te soki olingi mobali linga bandeko na ye bongo soki yo okutaki mobali na yo azalaki na bana soki olinga olinga bango te oyo okutu bandeko osala bango boye banda bobalana na ya combien de fois na ndako na ejenaka o te ke mama mobali na ngai yaka même pas na ndako na ngai mais soki mpa na ngai ekolobela nge eloko moko mais yo elobelako eloko te ntango omoni ke bobebani kuna nde ozoyamba kosenga eskize naka na problème na yo te nde nazwaka mwana nga mobali nde mpe nazwaka yo na problème no te naka mpe na kanda na yo te mais salaka nga kaka mpasi na makambo mpe na barapport nga na yo kaka masuku oyaka te poana na oya na babétise wana na oya na babétise wana tanke yo so omoni bato na ndako nomoni kelokwa bayeli ya soki ozaki mwana nga nde nango okourage mwana ngaki aza bien te na basemeki na ye mwana wana nga na problème te mais ya daniel nde de fois mosu azocomprendre te yango omoni na ye kana sengo mpe ya daniel pardon te bosolanga simbisa ngai mama nayaki mpe mpona singa ya daniel pardon me namoni kolika yaza na pamba bonle osilika pampamba osilika eyebi makonzi yenga na ozala mabe daniel limbisanga so omoni nga na ose comporte asaleki na yo ya mwasi okoki mpe kovandisanga olea nyonso kopeselanga ka rapport epa mama naleki na bino uteyanga kovandisanga bino nde boocomprendre te université wana ebebisi e comme si eske motu likolo nayebi te anga banomona aleki bato nyonso chance ka yo moto okutana eloko abongo ngai mena fille yana nga bimama mosu nzoto evimbi mpo niveau na nga nabetela mpo ndeko nde osukisa nde ngoka na oseka boye akolobana ye tachima moyeba valeur na biso te noseka te nozono mena lese nde tofana na biso boye yo bano koseka biso noseka mibalikiisa pardon ma oncle kaka nde jesa pelela konga komi na bomela ko bamoto so yo oncle mpe nongo oza makasa visa tika ta maleki mutu azali na pouvoir na aza mpe na autorité oncle yo soki jesi azoloba na yo okoma lokwa kutu mwa moke yo kutu oza mokolo ya jesi omwana babesanga natala ke nga nde na charge ne parce que na oncle otala bon monde otala tala bon omona soko ke marqué omona ke akoka mama lekite mais yo soki ya aoloba na soko zopesa ta réponse soka gangi yo fanzi kimo soko mwana normal ki ya no esa poter mais la jesi o bien on a sala kati osala ngo on a sala kati point zo continuer il faut payer na okocha mbala ate mais ya ye na mwasi yo na oloba to sika ki mona ngale abima na mpona nini et puis ndenge olobi kokote bona posa mabe ifalo beta woni nzamba liboso ya mibale nayebi te boyina ngai na kasa ndako awa jesi ayibotika na beteka moke obete osala nini tika biloko wana tenga loba nga jesi pasa sanga ba jete pour loba nga ne naza boko nga ko kotoriser jesi na ba bêtise te na kotika na ba laisser aller te yango mona na loba ntango kuta biso kutaka na loba c'est que o déplacement boyenga na kiei nayebi te jesi osala bino nini nayebi te akosala nyonso alingi na bacamarade ameli masanga asali n'importe quoi na kati ya ndako mais jesi so acontinue nakomi mal vie à cause na yo elbi nayebi te bilo mosu yo osalaka mais kano yo kokóma nano na famille ya mobali biso tokóma na famille ya mwasi elbi mpo na yo okanisa kolia eza nini ana ndako biso ozanga kolia te okanisanga nde nayaka kuna nayaka mpo natala bakabelo na yo to mpo natala mabaya no otongisaka nayaka na ndako ya petit frère na ngai soki mpe azalaki petit frère na ngai te mbe nayaka mpe te mais eza nango problème te mpo eza tobotami na famille moko mibali mosusu ozomoni mobali aza ne zoba ata mwasi azobanga na ye famille ya mobali te asaka na ye eloko te akoya azopesa kaka bolingo bon c'est que moi je regrette c'est ça mais nga aza problème na yo te
yo il faut yebaka ke soki toye toza na droit ya kolia na ndako wana ya komela ya kosala nyonso tolingi eza epa na biso ok bavete nyonso te bayebisaka yo mpe makambo so eleki kuna koyaka teke ngai napesi rapport yo olandi na nsima yosenga pardon eza kolingo bomba oyo ngai nalobaki esuka ngoka na ndako na yo ok eza epa na yo te osutukelani bablo oyo osalaka mpo na biloko ya kolia je ne crois pas so eza kobimi vana famille moko boye kolia ezalaka yo kozamba gisement na elbi na ndimi te vanso obimi na famille moko boye kolia boliaka vraimen ntongo midi mpo kozamba gisement wana oso kolia na valeur koleza eloko ya valeur te bato mbongo bamona eloni biso bato ndo moni bobotami na mwa pasi bakotyelo mwa boule moko boye olie mwa 3-4 boye yo moni mutu mbongo kolengelaka kolia yo wana ozosudikela ozwi makolo tandi na kiti bozalaka na kanape te di nga koyaka na bapardon wana te bosolaka na mama dokwa bomona nzeta mokusu eza mbala suka yebisa mpe mbala eza mbala suka koyaka esu epa na kosenga pardon est-ce que soki ozalaki na caractère ya malamu basenasala ya dami eloko eza nango ka defo ya dami ayakala ndako akuti biloko nde esili ezala nango teke nalambi akutenga nalambi na boyi kopesa ezala bongo te akoya kuti peut-être biloko nalambaki esisiko yasengaka nga nde napesa ya bondi problème ezalaka yango wana matembete na loso na Thompson siku ningolie bongo okani naoka bien ubandizemi mkongo ki se respecte ubandizemi kisaki ndeki ubandizemi boka zemde za nalia kisaki ndeki kala kuna mati na kwanga Wewe tso tinda ko na molo kwa bajet. Maki na dikaya na kwa. Seben. Maki kut bolya na fufu. Maki na fufu. Maki na funa makaya. Acha ile oti na kati. Makaya. Seben. Maki kuna makaya na fufu. Afa manyoko. Bona miswa za te sara mtani yatela ngama. Ako sara so anyateli ngama. Yemo akoti na cuisine na lia. Ya matame vimbi eko ona so asa koti na cuisine akwa bilo ya obenda nde sa mne mafuta opakola pe telesa mafuta muyibiti boy mune telesa voilà non lo bakati kana lo baso sara za ina ndako na te non Naomi comportement je te dis pe makambo nazo kanisa ezala bongo te Naomi so simbo bima akenda ko mibamba cours moins informatique et puis là soka ke iko wana 20h nanda lobby na onto bien to pesa na rapport akindeki so pe kuna amoni nani bibi leka apoli wana mlai Roger nebi il paraît on a Roger ezala le kuta ezala Naomi oui tu dois peut-être au soda mais tu seras zungi 20h ozawa mbele Nyambele yo nanda kuna moya kate bakama batana nzete kuna. Kilo ya pa mati. Ka bo bia jeune. Oyo na kufate ngoza ngai ngalo byo pe mamawe. Sikono no lembele eti blo unyo ngolye. Na wakiposo alia bo. Nikambezelea. Ya wapi na spaghetti bwe na nani kaya omelette bwe. Akabu. Depuis blo na lekisa kinde kala. Kefolo bana yela yo ngoti. Garçon fashion bando ke no so benanga koka. Yeka boye. Fani ko izati. Yeka boye so tinde ko na kanga mutema. Moya. Kama aliki. Yo ka bo. Na no expliquer izati kama mbazala na ngo. Naza yana right saini. Yo. Na no ebisinga okumi na makamu. Abengana ikamu. Na kama na hotel. Nyongo barenga. Emunyo so okumi na makamu biso nto ke kotika. Biso mtoke politika o. Funa abisa bango isaka te. Ni on salate. Sasa yemo ga yepi isaka no yebisa bango isaka te. Fani nda. Wa mbeli ya fani. On est na petit hein. Ah, ko isala ga mde ngo chazemi. Na isa bango leki na isa. Tozale collègue na ngato. Bon comme bano isala bo kilo to mwasi. Bo mwasi ta sina sa yebili. Kai na isa ko sila ki. Tende bazala. Oyo ganga ko teka. Yimu de binga ba geste ça ngate yimu ebe très bien. Maika ba chaîne. Na yina ndika kosiga neti. Na banoli blo na ana na mundi na biso ya posa. Bonte biso ti style de daboe. Mutema. Tena makeup no kanega yo. Kasi makeup.
J'ai des effets, t'as mon côté, j'ai des effets, tout de suite, au lit. S'il te plaît, au sein aussi, tout ça. Non, on va vendre bon mon attaque ndako ya désordre branler lingane boy. Pourtant branler ayo kuta désordre boy. Alors lobaka na ngai. Pas problème te solo non j'entends. Kasi que non ndako za désordre ndako mabele ba oreiller ya opanza. Et puis moi ça za boité. Moi ça za un peu douceur et contribuer à bolingoti. Non, va douce devant mon bail na ngai. OK, pas de souci. Mais na tout na. Banda na ya na sina sala eloko mo mabe. Nous avons une question posée et mériter réponse. On va se reprocher dans quelque chose. Non, même pas. Il y a des comportements, non, c'est tellement bizarre. Il y a un million de même sous présence, nous avons les akayo, to sepe la tena koya nanga toni. Azala hypocrite. Donc, si on a besoin de tenir gauche, droite. Donc, on a besoin de temps, on a besoin de hypocrisie. Non, non. On a un problème. Nature, on a un boy. Comme sous la salle, peut 3 ans à l'obscurité. Les qui n'ont pas landing, ils n'ont pas 10 ans, tout cela. Mais bon, moi, c'est libala. Oye na famille au petit batou baza au balobaka na soka fait si je me trompe dans na komoto bandozo famille restreinte na famille élargie na famille boy et daka na felo ko dessiner moi si au dessiner loko la mutu atie mutu oyo kitise loko na kati oyo tcheba banini mo esali boy équilatéral tchebo eza loko famille composée papa maman et les enfants to yé na famille musu c'est famille élargie pas de souci ngai est pas bon li Nazali likangwa bonité de hein pour sala mambo bongo oyo sala nga bendi fuana. Moi je vécu en Angola 5 ans. Tina bimie pour na documenter na yebi langue te comme comment refoulé so na yeba ki langue mais na tika en Angola mambo sala wana na sala wana 1990 oyeba fio ya ndumbo yo kana bon marché baningisa ba petit to balata caleçon te na zandu ntela kaleso boba mona ngo tenga siko na ina yebiso na ina dikio muke zana nga bien poto za bien. Si tu es mal éduqué, garde ça chez vous, chez toi ou chez qui. Moi je ne sais pas. Mais nga soko bandi na nga boye to solate elbina zwa ki lokwa moi sa bonli. O yebi bakati musute po ba révéler oti. Okuti famille abatu tika ya ndeza. Daniel Amba, tu n'as expliqué. Mais je te dis que tu as un problème, tu as vivre dans l'hypocrisie. Moi je fais la pédagogie. Je te respecte. Moi aussi je te respecte. Change-toi. Libala est à côté. Je n'aime pas ta fille. Comment Libala est à côté et à Kabeloté et ça ce qui mis sous silté et je le mérite. Libala va mériter. On te babala moi aussi. Va mériter. Yo mérité. Moi nandako o mérité. Change-toi un peu. Au moins Mobutu a ça 32 ans de pouvoir. Tala bisika balela wapi na Maroc, esika ba sala sardine. C'est-à-dire bobila dans lelo akomodela loso mafuta mbila. Mais moi si babala soka bala au bala libala wa Mobutu te yo. Non la doxio te non doxio. Po yo mi mon on dirait yo ndé danger courant. Frère Daniel Mbanda nota nous comment na bongoli. Yebi tala okomo luko bimisanga na bimiselo na mtu ba vérité caché oyebité. Mais non ça bimisanga na ndaba bongoli. Te no bimisote. Mais yo moko mi bimam ko lo je mérite. Te o mérite te. Est-ce que sola na mbayi le bobalana? Et le bilote c'est le passé. Le passé ils ont ya rattrapage. Jamais. C'est les erreurs des rattrapage biso. Yo mo si mo bimbo mi mona. Ça pembe ici pembe za beauté beauté za couleur nyonso bon li na tali basi bon la bima na bango passé tala il fait la kuta mami watawa yote on pousse ngana no belo ba vérité muso yebite ko tina ngate mais non na yebiso ngai na lo biso te kana mwindu na omoninga ngana mbanda na yote frère Daniel mbanda na yote to bala yo Ebi, ngaba serina yo, ba ministre ba hôtel ba bolite yebi. Mais au bala ki te. Bolite zala. Oui, moi signo so dans la parcours na ye. Ngaba ministre ba député. Pour la temps ngelo ba kombote ngaba afia sango.
ngasola leki mibala otikala mama na bien misutu oyebiso nsima ocomprendre yo surtout que les brandis libanais et pas personne identité abali yo na mbo mo ya contribution ko ba benga na balanga taba elbi oyo ko misanga malaise na ndoko brandi o wa sala brandi na vie oyebi ko lia fufu po oyo salele ki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi na ngai aleluya Alléluia. Olokotinga ye katina fulwe opesitina ozamalame olokotinga ye na potopotwe opesitina ozamalame yango toyembi ozamalamwe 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 olamu elekeli ngaye ozamala